Kango na 8 mois. 8 mois, ti 10 mois tozo lona. Soki bilangeza bimingi. Toloni, iva koti na mabele soki bimi makelele balete. Lere tozo koma wana janvier. Ale baba nuko beta ngo. Soko to beti to sokoli ango poto tanda. Oni mbe de mwa. 3 mois. Apo 3 mois. To zandenge mwa wana kutuye yanguba. Tu yanguba. Mina apo 3 mois to nito yeba nabandeko. Oba landa kabiso. Et parfois, il y a l'eau n'imbika. Et ça peut moi quoi la culture et qui parle ma belle ou bien il y a un peu pour ma belle. Il y a un peu pour ma belle, c'est ma belle, nous sommes sur l'eau ni. Et qu'on boit à caca. Zali, n'est-ce pas bato zali. Biso bato zali, bam sous mi nene, bam sous mi ke, bam sous bazali 4-4. Mbika pesa la kabongo, bam sous mi nene, bam sous mi ke. So qui tangue kembi. Et fouet ça la nini et kaoki. Mbote balandia Fantastique Info TV, magazine, télévision, bolinga partout dans le monde. Obolanda rapso, pesa rapso confiance. Ah, tous ali bongo. Nan moko e ba maman, obolinga kaming, leader ba maman, na kote tali un gros business, na village a Kinshasa. Et après avant ko banda miso na biso mkwa lelo, nan ko senga na bino, abonne na sa Fantastique Info TV. Na ba enon ba basabonate, abonnez-vous massivement s'il vous plaît. To remarquez que non, et bote ala biso trop na 2022. Et mais c'est important que vous abonniez à notre chaîne de télévision. Vous abonnez vraiment. Et na singi na bino vous jamais toujours déçu. Partagez ma lien. Na bande ko bo c'est liker ko sa biso vito ko makasi. Wana bongo tozo kuta na moko ba mama na biso ya gros business ka ta Fantastique Info TV bo moko télévision. A ko yeba ko tela biso ko beta li solo ko yeba ko se reponente na nyé moko en personne na o etali kombo na ye na ba nyos ba ye asika na kati ya Fantastique Info TV. Mbote mama. Mbote. Kombo na ni mama. Mami Céline. Mami Céline. Ah, tu zali wapi beta mwa li solo mami Céline. Tu zali na Bomoko na Kinshasa. Bomoko na Kinshasa. Mami Céline to moni na kati ya Bomoko na kati ya Kinshasa. Mama otonde experience na hotel makambo bilanga. Melo to kamwe to moni li susu na kiti moko ah na ebita na benga ngoso ki mbika na benga ngoso ki kokombre na benga ngoso ki o abengi na kombo ya pastèque na ebita zani na fait beta mwa li solo. Eza mbika. Zambika. Zambika. Mena mbika ngo tonto yeba, tumuni yango na itamoko na evite. Elo na mara ndenge nini beta mwa lisolo la kusaba. Tolo na kango na 8 mois. 8 mois ti 10 mois tozo lona. Soki bilangeza bimingi. Toloni iva koti na mabele soki bimi makelele balete. Lere tozo koma wana janvier. Ale baba nuko beta ngo. Soko to beti to sokoli yango poto tanda. Oni ko ba kembi ka pima makele pe balia kango. Balia ka makasi. Vraiment. Mina na uti ya mwana bolona kana pona kolongola ngo après combien de mois? 3 mois. Après 3 mois. To zandenge mo na culture ya nguba. Ya nguba. Mina après 3 mois to nto yeba na bandeko. O ba landa kabiso et parfois ya lone limbika. Et ça peut moko ya culture e ki pa ka mabele ou bien ya ngwe pona ka mabele. Ya ngwe pona ka mabele te mabele nyoso yo loni e ko bota kaka. Nyo so yolo ni robota. Eza mabeleza sablone. Robota. Oh. Tango sarkile ango. Eloko nyoso. Milono nyoso. Tango osarkile bilangeza bien. Milono yoko bonga bien. Soki bilangeza na salite. Biloko pe kubonga nango. Te. Kisi nango eza la kakaka. Nini matiti kusarkile. Me ba msusu ba sarkila ka biloko. Bazo kumuna tujo resita mwaka malunga. Mm. Di fato muna msua luna ki masangu. Nyote masango wana soki bisika ngo mabeleza kitoko te. Yoko bonga na ngo te. Mesko pourquoi bolo bi ke no mabele ekipakate zo singa ne sarke. Ekipakate po na nini? Mususu eza na neti bisuko basali sali neti obozo ke loko soma mikolo. Osome bisika si basali le kuma ya kala. Tango yo ke kosomba e bonga loko te. Neti oyo masango wale malamu ndenge bisika biso to lyaka manyo soki babalola ki ango nyoso ne ningeza la bien kwa wane za la ki biso to zo lungula manyoko bazo sarikile ale bache masango bala moko kwa kupesa ngo tambo eh mena par rapport a ce qui concerne côté mbika to zobeta le sulai mbika olobi mbika e ki paka mabelete eza na zamba eza ne sobe eh kolo kitoko mena mpe beta mo li solo na côté tali mbika ngo e tomoni ba misusu tomoni ngo mikie msusu tumoni yongo minene pe msusu tumoni yongo kukauka elini kolobani msusu yangwe zali ndengi biso batu to zali
biso bato zali ba msusu minene ba msusu mike ba msusu bazali katikati ndika peza la kabongo mbo ba msusu minene mbo ba msusu mike so kitangwe kembi efu esala nini ekaoki esali neti poli kashe kaoki neti boy na moni ba mbuma wasugi mibale neti oyu omoni ndenge sali wana mibale wana shuko oyu ekembi vraiment na taya ko longola ngo Après avoir retourné sa base, après avoir retourné bon soir au sas, nous allons être au qui on a pas passé. Na ya osale lango ya kolia menas ko par rapport ya ekone lango ba tu na soki mutata na besoin ya kokone yango ya kosomba o ba benyi ya kolona ngoka kabongo na maposo na yango ou bien na poso na poso ba lona ko sala mo experience na moko totala lenye kana ezali na kati e ba ndeko ba mona na unité ba mikante ko mona moyo oyo nyoko la ganga ye. Oui, Bandeka Fantastique Info TV, continuez toujours à s'abonner, partager le lien et partager la vidéo. Tout ça, on a un moment, Michel. En cas, c'est un moment fantastique. Yango. Pour ça, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Si, comme il y a l'air, on a une partie de la colonne. Au bombi. Si, au bombi, l'air est au coma, la sanzo tolona colonne. Oloni Sophia koteka oteki esabu na par rapport me mettre une score côté mbika mbika pe bat ba chua kana yango ou bien yango ezaka na résultat 100% ba bongo ko souhaiter pana ni loko nyo so ya mbuma mbula mususu ko zwe bele mbula mususu ko zwate ezala na bamboka eza bongo mena ko soki mutaza par exemple na besoin koloni sa mbika na 1 hectare. Aye quantité nini ko senga na epoke aye bako. Ene tara ko ko somba ta mususu. Seng bikolo, seng bikolo. Alex sabadizite. Seng ya 6 e sine. Dizi ile kate poa ezali bele. Vraiment. Kolona na ngope ndingo yusi soke na balongo la poso. Teka kana poso. Eh na poso kaka boy na poso nango. Ozoke na. Somba ngo zaka partout na na poso boybe. Ezala kana poso. Na Pascal basombaka omona ka bikolote bikolambika et puis conseil nous opesa na babato nyonso o bazana degu o bazaka na inquiétude ya kosalela mbika na kata betandu na bango conseil nous opesa na bango na ko pesa bango conseil nini o ya yebi nde ngana za na pose ya kolona mbika asomi mbika na ye akena ona etani na ye asali nini aloni tango ya aloni azelika ngonga ngotango ya nguye zobima bato bazama makasi bazo longula makele songi makelele zate tango ekomi evandi ekomi nete neti mbwengi ekomi boyo bani kosalikira ngo usungi sizongi shima bele sile tango epanzani sile mama Françoise dadi ya nyatu na susu mutuna moko alobi na kote ya mbika alinga lelo ba rentabilite ngo efuta ka pe ou bien za efuta ka ngo tanto plutôt mbo ngo emitie ego efuta ka na tango yobi misi saki omona ka ndenge batekaka lelo saki ambike komala kome soki etonde saki osala mbongo epuis par rapport ya ndenge boyebeli na din experience na bino eza combien des années obo bana mosala ya mbika obo omonaki no efuta biso vraiment mbika mpenza lero wana tozalaki na 1999 na 98 80 mbika ezalaki mbika mbika tozo longola mbika pe pembeni na mboka koto musika te kaka wana badaa wana ozomona tozali musala mbika nesobe wana ya badare komi mboka tozoza kosala musika te me lelo lelo tokomi musika mbika ngo soki boloni
malonga te bango bato batikala kuna na ka nde bazo zwara bango nda mo mona ta muso muto musuzwa zwi nde base trois base kasi biso koto na musike lo mo te makelele go lobanma vraiment comme akela mo zali ka muni ba bokela ka bino bie za to yebi so gi nde nzame so gi mokile kuma ko kindi makelele. Merci beaucoup, on a bande de connaissances sur Fantastique et Faux TV. Tout ça qui est bon, maman Micheline. On a évité, maman Micheline, ça sur la dernière mois au Koloba. À l'obiga, qui a conseillé à Pesna, mon ami, qui est là. On a fait ce conseil, on a dans le Loba et Koloba. Mais le Loba, on a la coco Pesa. Et le Gomoko, oh, yo, bossa, la capoire, on a une assepila, nango, exacte. Kaka mal, le bana Pesa, ka. Vraiment, bande de Fantastique et Faux TV, maëlle, on a un baka maëlle, ni mantaka, ni bakaka. Maman Michel, yo na pesa kané maele na ba abonné na sa Fantastique Info TV. Vous allez na di no boy ba ko e ba ko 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 font passer ça pour raisonner maman Michel. Ça va ni na bino ngana ken. Wana pasta ki ngwa ne sili e mbika ya ngwa ne sili na corona ma e to senyi vraiment ba courage ya trop ba bonne continuité mon sala maman Michel et je crois nzambe akozanga te ko pam ko pambola bino akoba sa souci mingi. Ba nyoso baza kana inquiétude ya kulona mika boyoki ba conseil mika boyoki pe ba conséquence ya mika na o etali culture na biso to mona bino elongo na kati ya bomoko na village ya Kintsala to tika libongo na chaîne na bino bolinga ka Fantastique Info TV mama ki lusesu na bo sanité ki pour ma Fantastique Info TV bo s'abonner massivement partager ba lien ba ndeko vraiment to sing na bino abonnez-vous massivement. Bon, vous n'avez jamais toujours décidé aux télé et aux radio télé. Merci beaucoup. Vous avez dit bon, on a mis ces effets derrière la caméra. Tony Dibino, bye.